Gemidor TV ba sengi to moni ba message ba sengi to luka papa ejoka to lali to lamuki to moni ba émission salami mwana mwasi moko na kombo ya tendresse Dodi oyebi OK problème ça boy kombo na nani de kona yo ya kufeli mwana souci ndeko et puis aza mwana na yebi parce que les ba moindo ba lungwe nouvelle oyenge ba kesa la Lisboy na ba vie munderi na yeba ki déjà mwana même papa wa boti mwana wa te ko kufa na yebi bien na yebi vraiment famille na njili en tout cas na yebi mwana aza neve na ngado abenga nga noko donc aza pena mwana moindo propre bimina libumo moindo likanisi ko utamira na famille ngamba moindo et biso ba artiste to exécuter ki yango donc le dimanche le 9 juin tokolala et le 10 juin yango tokokunda bango faut contribuer à rapport biso to contribuer à makambo na bango même ba musicien so que ça na yebi na so bana problème mana sisara bango peut contribuer so ye pesa kokunda ezali mokolo ya lundi le 10 hein le 10 juin donc tokozala wana ce qui te tient condition oya kozala auteur ya likanisi wana afingisa nde biso comité d'organisation to fangi boye na wali mwa lulwango ebimaki mais nazaki d'accord na ngote pe na boya ko lutilo ata biso toza ba mikolo la pe parmi ba organisateur matanga pour permettre que lulwango continue uzaza na lulwana soki bazana information nango ndi bazana facilita ko sulwana ye c'est que non je t'aime na part na boya. Bon, ngana yeka sikoyo nazali te na réunion okoma nyuso yango na ultima ba démarche musu na ndasala mutu to filmer ndenge batutu balobi awa batika ya filmer na ye eza normal toazi okontribuaka na bato makambo mosusu ya biso etake tozalaka na yo eyebani mais presse toyebi te responsable ya bato ya presse ezalaka nani nganza ka mutu na tumbaka fort na za mutu bafara yo yebinga na zo doze no mwa muke poto na matanga soka matanga leki boya sko bozo ba matière na betela bino ba matière na bien c'est la différence qui c'est la différence qui monte médiatique. J'ai mis dans la meilleure chaîne numérique de la planète. Voici les raisons de la vie, les raisons les plus fiables. Notre ami intime, la vie change avec Gemidor. Gemidor est là pour nous communiquer, elle est là pour nous donner l'espoir. Elle est là pour nous cultiver, elle est là pour nous rapprocher. Gemidor, l'initiateur c'était Yondinga, Akanga Masolo. Gemidor, la chienne par excellence. Gemidor. Yaya nangaye, yaya nangaye, yaya nangaye, oyesu yaya, yale yale c'est mon nom. Ngai pe lokola asimeyona, ngai pe lokola asimeyona, na kukufa lelo te. Parce que ba idée to akanango to tanda kango mutu na mutu kamata yango développer zo pe idée na yo kotisa mais ba biloko wana nanu na moni yango penza te na groupe seulement batu mke
nde bazoluka kokotisa baide toza ebele na kati ya groupe boza bato ya mayele tosenge na bino nyonso mutu na mutu opesaka ide mpona likambo oyo tolobelaki makambo ya organisation matanga tolobaki ke fandi na maboko na biso mais tobosana te ke mwana oyo akufi aza na famille aza na mama na famille ya mama et puis famille ya papa bango nyonso bazali donc biso famille artistique toza na nsima te ke mpo mwana akufi toza na nsima ya moyindo donc quelque part toza na nsima ya mama yango tolobaki boye biso nyonso tozala lokola motu moko parce que moyindo nde aza na mwa charge oyo tokoki koloba charge okomboni nde moto ezosone ya kokunda mwana alors bayaka na pensée moko oyo ezali contraire na ya baninga biso tolobaki boye baoyo tozoya réunion ndenge tozokanga tozokotisa yango na groupe ya WhatsApp lokola eza komite ya organisation mobimba etiami mpona makambo oyo ya matanga donc mutu nyonso oyo akozala na posa ya kotravaye na kati ya matanga nyonso ebimela na komite ya organisation donc tozosala te keno komite ezwaki mwa parti moko ya mokie mpo kaka eorganize parti moko te tozobanda du début à la fin donc mwana koti pena na libulu totali mwana koti na libulu bazipi tozongi organisation e continue na kati ya komite parce que bakitisa batu fezonga batenda batu tokozwa fezonga soki biloko ya batu nyonso ezongi ale biso tokomi kimia musala na biso esili lobi na président jetem tokende déjà makambo ya cercueil totika mutu nyonso azwa image ou bien to ezala conditionné ata za ndeko boyinde ifacha loi na matanga donc matanga eza pona mutu nyonso prevani matanga bapesa ngo invitation te matanga bapesa ngo ba faire partie matanga eza matanga so mutu akufisa ngo soki mutu nyonso kolinga aya cela veut dire que non et to fani boye na wakati mwa lulwango ebimaki mais nazaki d'accord nango te mpe na boya kolotilo ata biso toza ba mikolo toza mpe parmi baorganisateur ya matanga tokopermettre ke lwango econtinue moto aza na lwa wana soki bato baza na information nango mpe baza na facilité kosolola na ye ebiseke no je t'aime na part na ya boya il tolela mwana oyo talaka tole libanda twana salté donc ça veut dire que non ata moto aleka na car otelema ayotala matanga ata moto azoleka makolo ayotala ebemba mwana moyindo tout a libre alors même image même nini eza nango libre mpona motu. Merci papa Makengo. Ya merci ngape nalingai na loba plus donc moto aza libre so na bi moto aza libre ya kozwa image ya lingi oyo tozala ba image ezaka catégorie mibale oyo kopesa esengo na oyo kopesa mawa likamusu epesaka nango mawa me mutu pa atelezaka su na ntina te eza lokwa film ya Jésus kala ntango bamama bazobete basete bato balelaka me na ndenge akilelo ata bazobeta sete bato balongolaka kupartia bakoma kozwa ngo normal eli mpe koloba baoyo mpe bakoya na bango kotsola na ndenge ya image eza nango normal ozo comprendre likambo na likambo ezaka na date inspiration okosino bato mpe bamoni yango ntina te balembeli yango wana ava kofilme il faut bopesa droit eza na sens te pourquoi soki tolandeli makambo nyonso tosalaka idéologie nango eza kongo soki tolandeli kongo bamatanga nyonso bibembe nyonso elekaka kuna ata bomonio bareunion mosusu ekutamelanga mpe na kongo na participa na kati ya masaka po ese ezala ozosantimela batandami boye ata 30 pardon batandami ata 30 na 30 wana nde batandami
vie masumu atiki bango penza basala musala na bango mais ba déranger te gagné tonti no kozala suka kaka makambo ya mira esi soki oyeba bien bandeko tozala bango kini botala ntango réunion ezosalema bamiziki ezobeta bamiziki moyo bande kobeta wana eye kosala CG Oxygène CG ya NTPC ayebisi bandeko ya presse botika nano badérangement soki te tokokata miziki wana te ebeta kaka po miziki wana so ekoti boyebi na basheni na biso ndenge ezalaka ezalaki na mo makele moko bandeko banda otya bafandi kimia bapesi ordre bakati miziki po bango basala mosala bao na kimia parce que biso na bino tokolaboraka biso tozali koexiste na monde ya média parce que bino bozali ntango bino bozali baartiste mpe bazovivre alors il faut une collaboration entre bato mibale napesa biso exemple mosusu oza star reconnu na monde ofandi olobinga nde naza boye deja nga naa na kombo mutu akotia kamera liboso na nga te une année 2 ans 3 ans kombo no ezala kaka ekolimwa parce que tose collaboraka bosalaka biso mpe tosalaka bino alors eloko oyo ya kotiaka bacondition topesa yango mpe topesa yango nano moyindo akufi te elela ele vivante mwana na ye nde akufi tolue sale te totiango na terrain tofandaka eza na basheni mosusu mutu mosusu ye azofilme papa na matanga feti kutu mwasi abali mobali abali apesi honneur me bazofinga voile ya mwasi tala voile alati ngambo esali boye ekolongola ye ki marie te deja si abali bazotonga ne bembe batongi ebembe mutu si akufi me batongi ye tala ndenge akondi tala ndenge soki omoni akomiki na forme makapu ebembe bazotonga yango biloko wana eyaka nonga ndenge totie makambo oyo na terrain s'il vous plaît tozokooblige te tozosangisa makanisi nga neti nga nazaka na nsima bandeko en tout cas totia condition te mpona bandeko ya presse totia na biso condition te presse yango mpe tozolobela presse tokomona na biso mpe teke bango awa soki 3-4 oyo bie tokomona 7 epele oyo tokomonaka batelefone omona moto aosala eloko ne awatianeka na tiktok moto aosala mo eloko ne moko babilo mwa ndenge wana soki totie condition oyo akozala auteur ya likanisi wana afingisa nde biso comité d'organisation afingisa biso makasi parce que ntango bino bokamata yango bomemi yango na internet na bemission ntango critique ekoya baotala bureau d'organisation yango tobeta sete na makambo oyo tosololaki yango deja na moyindo tosengaki moyindo boye atika biso tosala mosala na kimia toorganizele ye makambo nyonso na kimia yango tolobaki na ye boye moto ayaka te na litoi aya koshishote na baintoxication oyo ezake ekobebisa morale ya moyindo soki oza na likanisi ya organisation mpona makambo oyo yaka nango na biwao soki okende nango na litoi ya moyindo okito mata soki biso topo yango ezala exécuté te vrai ou faux parce que basi yango efandi awa donc yela biso nde likanisi proposition na yo biso tokotala yango toye nango awa tosololi yango soki bandeko bandimi yango tokosalela soki bandeko baboyi yango ekoleka te. J'avais aussi contribué. Et pourquoi par exemple on va contribuer à la biso?
bango fo bacontribuaka mpo biso tocontribuaka na makambo na bango meme bamusicien soki ezaza nayebi nga so bana problème nga nasisaka bango mpe contribution soki ye epesaka alors biso tokufelaka tomonaka contribution bacameraman te bayaka bazwi baimage ya boleya ya bolafa batie nango epesaka mpe bavie epesaka mpe makambo cette fois-ci towana besoin mpe ya tomona mpe bakombo na bango na kaye mpona teke eza te mpo bafilme me balakisa mpe keno tozalaka na bango me moral mpo bango bafilmaka biso tondimaka bango tozalaka na bango me moral toliaka na bango tomelaka na bango me koma biso tozwi problème ya liwa o bayaka te bayeka mpo bafilme avantage na bango tozotekela bango cheton te me toa mpe na mposa bakombo na bango mpe ekota na bakaye esala mpe biso bien mpo toya bandeko okoboya bango ke bapesa bongo mpona kozwa image ezalaka façon moko ya malamu te ceque epesalaka libre mais neti nga nde naza boye soki na ye napesi contribution nanga par exemple okomi toisi ça vaut rien de la presse or toza na bachaîne oyo eyebani soki botie mutu moko aza na organisation mwa réunion moko moke na presse bobengi bango avant makambo ekoma bachaîne wana ezalaka mpe na bakolo nango oyo mpe bazala kutu na baexigence nde makambo eza babengi pa lebokende ozwa image wana puiske ezolobama baza na intérêt moko quelque part biso tosala wana soki dali toyei neti chaîne kingani oyo toyebani etalamaka mpe makasi akoasiste biso acontribue eza déjà presse ata bakoya 2-3 mais contribution mpe ya bato ya presse yango eza volontaire comprendre oyo bakotia te ezala moche ke lui kena esika tosalaka yango nga na ye na tie na ndenge na nga wana ye na tie ezoyeba yango mpenza jeta malobi atikala komona te c'est parce que soki nga na ye na tie au nom de la presse te na tie peut-être ndenge ya relation na nga eke différence mais soki organisation ezali boyebi mpena bacanal oyo etalamaka botie yango bocontacte bango mpe avant quelques jours biso to voyager naye pas de crise depuis sayebisinga ke afande bato baobeta yango kara baconsidéra yango alors so tobi toke na ngambu ya presse oyo esengaka ke baorganize makambo matanga ezali presse oyo ya kala toyebi ke komona kamera moko eye kozwa image oyebisa ngai nani oyo afilimaki image ya mama moyindo aolela oyo esali rage na réseaux sociaux peut-être oyo nga na koloba te ezanga yo mpo olobi ezanga mais toyebi te eza nani on comprend likambo nalobi boye nani afilme image ya mama moyindo mpo mokili eyeba ke mama moyindo akufeli peut-être toyebi te mpo motu tu afilmaki ntango abwaki eyokani peut-être eza image nanga peut-être donc lelo nde téléphone évolution eye eza mpasi mpo oyebisa motu moko boye abimisi téléphone na ye kofilme te nalandaki lobi bato ya lingala facile bazoswana na zakari donc bato bazali mpa ya zakari bazoswana na bango président na bango alobi ke bato bazokende koluka mosala na nkombo na ye bango baye korépondre babi lingala facile oyo kanisa wana ya kala yango te lelo telefone ekoma na vitesse koleka bachaîne donc bato bachaîne baobeta deya lisolo ya bato bana batelefone oyo bafilmaka en tout cas mpo na ngai tozwa parti wana mpena tolongola yango nano mutu tu oyo aoya kofilme afilme mutu tu oyo akofilme ndenge bato tu balobi awa batika ya filme na ye eza normal toazi okontribuyaka na bato makambo mosusu ya biso etanke tozalaka na yo eyebani mais presse toyebi te responsable ya bato ya presse ezalaka nani jour toyeba responsable ya bato ya presse nde tozwi problème bo aye na contribution ya bato ya presse toyebaka presse ekontribuyaki tandis ke nde biso ozalaka bosongo nazwi problème yo opesaka opesanga etake famille na yo mopanzi soki mpe bino na presse boye bozwi problème mais biso tobimaka mpe na baartiste toye kocontribue biso tobimaka baartiste toye kocontribue mais esalamaka te na badepartement ebele apart bino bato baza ebele tozalaka na bango oyo tocontribuaka totosa makambo ya docteur Alphonse baartiste comédien ata te personne oyo baseretrouvaki na baartiste comédien baprésentaki baartiste comédien nyonso mais biso na presse quand tomona te ke mutu moko aye
ata 5000 na ya pesa ya lobi ke ngai na ngambu ya presse na sepela écoute na maramba papa Alphonse tant to lo bake bato ya presse ba pesa raté ba musicien ba pesa raté ba comment o ya musicien nani kombo ni ya benga Yesu beaucoup laka asili ki abengi ngamba moko mais azali na kati ya groupe aloba raté abi ke ah bon dénigrer ba musicien avant de les gars presse besoin $30 c'est ça à présenter banani ba musicien mwana na video kelanga imawa yaya nalingi na monanga nalingi na mona bika mwana yo yaya nalingi na mona peke mbona yo yaya asa bako peke sangai ngai na kuganga ata bako boya na kuganga yaya awa nde place oyo bokoyeba nini oyo eleki na réunion tokomi na étape nini mwana akokundama wapi akozala wapi bakosa organisation ekozala ndenge nini mais na yambi mpe moko ya bandeko oyo batikaka biso te Toisi Congolo ye azali journaliste bonsoir. Oui bonsoir leader Afande. Oui tomoni vraiment na kati ya réunion na biso souci ya ko participer na réunion eza nini parce que yo za journaliste. En fait, Bisso Toza toujours Nabino, parce que c'est une grande famille, même dans l'environnement, même sur les organisations. Toza toujours Nabino artiste pour assister à Bisso à chaque moment. Namon aura plus d'artistes pour avoir une bonne volonté puis amour. Il y a qu'on contribuer et puis qu'on participer dans ma Bisso journaliste. En fait, suite puis à œuvre Nabino des salariés Bisso peut toujours actualité, toujours information ils apprécient net dans la situation open à éclaircir bateau dans Bisso musique. C'est l'une des raisons à mon aligné à vivre personnellement comment réunion et collègues et puis la stratégie au beau mettre en place pour nous faciliter pour informer bateau oyo balanda biso souvent. OK, merci beaucoup. Est-ce que vous pouvez un message ni na ba collègue na yo parce que comme on a osaka yo moko. Or que biso ba artiste comédien tant tu auras problème, tant bino besoin problème, tu ya kapenza. Voilà. Message nanga plus on a ba collègue on a oku ko lancer zali que faut être sérieux et puis aussi avoir l'amour ya resungara bandeko na biso to assistaka et puis to participera na bango poto zalaka na bango. Et ce que je pourrais dire vis-à-vis à Makambo na yo ki awa ya presse et ça linga passi mais comme on a comprendre yango bien et swinga pena au-delà te. Donc elingi koloba que biso batu ya presse to biso presse en général te contribuera plus te artiste baza ko se plaindre artiste cinéaste que te contribuera pena plus te ceux qui baza na ba difficulté. Or ngana okelo ba te contribuaka mais financièrement de plus réclamations izoya c'est parce que to sala rango en désordre elingi koloba ngana okiro ya na assister artiste moko na sali contribution nanga particulier batangi yango presté. Alors on peut s'organiser na makambo roi oyo bino moko pe bozala sérieux sur l'organisation boyebi ba journaliste to ba chaîne oyo etalamaka pona ko sala organisation moko o contribution ne yaka biso moko to kutanaka to memelaka pe bino contribution na biso et rosa malamu. Ce que moi je peux lancer comme le message, il faut qu'on soit sérieux et puis to chamaka munenge singa kezala po to longola et le qu'on a la mouture à artiste que biso presque contribuer à rater. Merci beaucoup. Message est déjà reçu donc Papa Ejoka mbote naza déjà na musala bose la venato sur la muke. Papa Ejoka wapi Papa Ejoka Président Carlos s'il vous plaît papa. Papa Bidi Bidi paye azawa papa Bidi Bidi. Bonsoir papa. Bonsoir bonsoir. Tomoni lelo bosali sous réunion po batu balobi réunion bosala ki liboso boloba ki nini lelo bolingo bakisa nini. Bon ngana yeka sikoyo nazali te na réunion okoma nyuso yango na ultima ba démarche musu na ndasala. Lelo toyeka tokutana na yebi nanu po yoza parmi ba organisateurs c'est que oyebaki déjà eloko nini linga loba malelo et do mbaka no mambo soka wane koki nango ebe bakundi to bomla nini. Donc bon merci Président Carlos parmi ba organisateurs namoni ozapena mutu oyo basimbi makambo organisation toyebi te message nini po batu bazela message même na Congo partout bazela message nini européen bango
awa na kati ya Gemidor TV naza sur bandeko bo s'abonner déjà parce que oza chaîne na bino ozo pesa bino ba information nyonso ozo leka na kati ya Angola awa donc biso toza pona ko informer bino. Ok, merci. Loko toko ebisa ba landi nyonso ya Gemidor TV. Ezaka lelo tozaki na deuxième réunion na biso pona organisation makamba matanga oya mona Moyindo parce que organisation na ngambo ya biso ba artiste. Moyindo c'est notre collègue to mona ke to zwa makambo pona ko organiser quand même yaza ya kofanda. Lelo to sololi mingi makambo etali organisation oyo ezaka panda événement, c'est-à-dire tozana ba makambo ebele na kati ba artiste baza batu baza bayebite to komi na point nini tolinga totalisa point to komi nango déjà ba makambo ba cercueil ba place ezali o déjà lobby tozokende déjà ko pesa mbonga cercueil makambo ba libulu déjà ba président j'étais ba ok na Benfica donc to kaboli ba tâche po to kende na moi rapidité et puis na biso ba artiste bandeko nanu to pesite to motiver na ba fani nyonso ya mama Moyindo to motiver tout le monde olinga Moyindo sepela Moyindo en tout cas zala na souci ya likambo yo pona ko contribuer contribution na yo et rosala quand même malamu alors to lobeli pe po moko ya makasi o ezali likambo ya presse ba artiste comédien baleli mingi pona presse et puis pona ba artiste musicien c'est que ça soit les artistes musiciens profanes ou les artistes musiciens religieux. Donc, artiste comédien balobi que ceux qui musiciens koufeli, biso artiste comédien to landa ke puis to contribuaka. Mais ceux qui artiste comédien a koufeli, ba musicien que ça soit profane ou religieux, ba yakate puis ba contribuaka te. Yango pendenge moko na presse. Alors et c'est est-ce que toute la presse condition que ceux qui baillent qu'on ba image par exemple ndenge Gemidor TV Zaboy Gemidor TV ceux qui qu'on image il faut Gemidor TV à contribuer parce que image est sur na chaîne ou il faut ça ndenge ni to zimo conclusion makambo wana sko ezo dépendre na motema na disposition ya mutu soka monike mota wana akoki ko contribuer gloire au Seigneur mais ceux qui tawana epesa mérité tout le monde baza les bienvenus pour na kozwa image to pekisi na biso motute mais to senginde bato presse baye ba ko contribuer merci. OK, merci président. Merci. Et puis ezali confirmé kokunda erozana cimetière ya Benfica. Merci président. Ce qui programme muso ezatoro luka yo pona rosolola. Papa Edzoka, s'il vous plaît. Papa Edzoka, s'il vous plaît. Yaro le canal on a micro na biso ya Gemidor TV parce que Gemidor TV ba sengi to moni ba message ba sengi to luka papa Edzoka to lali to lamuki to moni ba émission et salami mwana mwasi moko na kombo ya tendresse Dodi oyebi OK problème ça boy kombo na nani Dodi problème ça boy to za matanga to na mawa soto matanga ba kundi samedi ça l'émission ngai opposer ba question. OK, merci na ba fani no surtout boza à l'aise. Donc so ba kundika matanga journaliste no surtout aya ko tuna ba question. Merci to comprendre émotion place ni makambo ezokende papa Edzoka alobi ceux qui matanga leki to lukaye président s'il vous plaît toza pena posa na président Kilimanjaro oyo boyebaki na groupe ya maître Pai président Kilimanjaro tonton oyo kitoko wana sepelisa batu donc yeyo tozana ye bonsoir bonne nuit président. Bonsoir bonne nuit. Président komona yo boye pona nga ezana no esengo parce que na zwi pena temps oyo na mona ka oli soute na kati ya Luanda est-ce que oyebisa batu ke ozano na Luanda pour komona yo en plus on dirait Europe, on dirait naza na Luanda te, ngaza na Zambie. Donc na ye par rapport ya day ya Moyindo, ezaki programme na nga ba activité privée te. Ndako eza na Luanda mais nga na koma na Zambie. Donc eloko meminga c'est day ya mwana. OK. Souci ndeko na yo ya kufeli mwana. Souci ndeko et puis aza mwana na yebi
parce que là ba moyindo balungwe nouvelle oyenge bakesa la Lisboy na ba vie mundweri na yebaki déjà mwana même papa wa boti mwana wa te ko kufa na yebi bien na yebi vraiment famille na njili en tout cas na yebi mwana aza neve na ngado abenga nga noko donc aza pena mwana moyindo propre bimina libumo moyindo mais to moni kaka kolala kolamuka mutu moko bimi alinga boto la mwana epa ya mama na ye koyebisa bato kotalisa mokili ke aza mwana na ye te ya nalandaki un imbécile moko boye ya mwasi d'abord non aye na théâtre na sima moyindo et puis nazo calculer à l'époque là l'air ayaki na monde de théâtre na yebi vraiment ndenge azalaki mais ko mona ye koleka na télévision koloba ba bêtise na yebi te na kishasa so bakoma ma musalo par rapport ya ndenge nene ou bien azalaki na posa bato bachaeka peut-être il fallait akotela ngo na nzela moyindo mais au moins ce n'est pas le moment nga azaka mutu na tumbaka fort na za mutu bafara fara yo yebi nga na zo doser no mwa muke poto na matanga soka matanga leki boye sko bozo ba matière na betela bino ba matière na bien pour na bien hein merci président moi le bamoko ya pour na bandeko o to mona te tant to sangana déjà na monyo déjà je crois deuxième ou troisième réunion yeah bon bandeko baza na Luanda bandeko to zakana bango na Luanda o yebi mais bazo mona na te pe na côté ba contribution bazo contribuer te non c'est pas bon au moni photo linga netinga en plein toza na réunion mais na moni aimer auto tindelanga message na WhatsApp abisinga ya Kilimanjaro na cotisation na groupe ya nouvelle oyenge na ya Lisboa ya à partir à kin au bazana organisation pe ya matanga à partir à kin donc on peut sa contribution il faut on appelle ça sous contribution à partir à bandoko bana Kinshasa so za na larité ya ka présenter za na réunion eza normal eza mbongo ba osenga eza na ngoya gravité mimoni sana ya liboso za ka présence mbongo eza ka biloko ya sima mingi pe to mona ba matanga elekana timira esa akufanga azaki te mais na tindi mbongo à partir musika yo yebi na compte eke na banki voilà na sali on à partir musika pour eza bonde konde to za rabwe déjà to za famille à part matango esalinga pas eza ya papa Alphonse docteur Alphonse wazaki père asaki mingi pe pona ngame na zalaki te chose tete me bandeko ba mona na te baya ya baya so bazangi ba constitution ta ba 2000 ngana o chela ba pesa bango te a okundama na ye akunda mane peka vraiment pombongo la bango pe mute kunda na ngo mwana te donc akunda mana eka l'essentiel eza ko moni sa présence ba dion so basali bango baza na mbongo te ba msu baza na ngo ba msu pe ba na ngo te eza destin nzambe mais baya ba mona na matanga eza bien d'accord merci président pour la disponibilité OK kaka yo Yesu nanga kombo na yo nde ano na mituna nanga kombo na yo nde ano na mituna na libota o Yesu yaya me alenza mama bien ndenge touti komona explication ya malamu mpona koya esika matanga to pe na siège ya mama na biso moyindo soko kiti na kimbangu ndenge touti kokita kuna toboni keno totalisaki vers banque bay ya Kapolo ezaka na konti mbangu wana tangu tokoti balabala wana tobandi koya yango soko pusani quelques mètres okomona Maderan oleki Maderan ka muke nde okomona station ya courant na station ya courant avant yango eza na balabala ekoti ndenge tomoni toye na sima ya station ya courant nde toye kokutana na espace oyo na église ya la Borne Angola
Donc comment la borne Angola. Donc la borne Angola c'est les églises. Là si vous avez appelé bazo sambela. C'est que biso toko la mwana na biso na espace oyo na terrain oyo. Toko la mwana awa. Donc c'est si comme ko ya kobunga te. Dès que toza na terrain oyo, faut que to pousseli muke nesika tozomona esika ya mama na biso moyindo. Lobi tozalaki tomonaki bozalaki na réunion, mais lobi ezalaki mercredi, tomonaki bozalaki na réunion, mais nayebi te babasi bokanga na réunion ya lobi. Bon merci. Na réunion ya lobi eloko tosololaki ya liboso makambo ya oitali nano ba contribution na biso tozobeta basete mpona ngona bandeko baza biso sunga moyindo mpona likambo ekweleli ye baporte tozokobeta par-ci par-là bosunga ye aza ndeko na bino aza artiste na bino mpo likombo ekwe eza likambo ya monene. Alors todéveloppaki wana tolongwaki wana toyeki kolobela likambo ya confirmation ya date parce que bato bande kotuna ba question par-ci par-là bongo date eza ndenge nini tout ça tozoki déjà ba makambo to confirmaki c'est-à-dire biso comité organisation to sangana ki na famille pona koluka makambo yo ko ekende bien photo kanga déjà date moko définitive. Voilà date définitive et kangamaki mais ezalaki pe après réunion et kangamaki ezalaki juste koutamela likanisi koutamela na famille ngambo ya moyindo pe biso ba artiste to exécutaki yango. Donc le dimanche le 9 juin tokolala et le 10 juin yango tokokunda ezalaki moka ba makambo to développaki. À part ça tokendaki suko solola pona makambo ya presse po mitune ezalaki mwa mingi est-ce que bato bakofilme ou bakofilme te na réunion tozalaki nango tokangaki bato nyonso baza à l'aise baza na bango libre mpona kozwa ba image mais baartiste comédie basenga ye bandeko na biso ya presse soki biso tokufeli bakontribuaka te. Donc cette fois-ci baluka mpe kokontribue ndenge biso baartiste comédien tokontribuaka epa na bango. Merci. Nayebi te na par rapport okeno ya makambo ndenge ezokendele maintenant programme epesamaki vendredi samedi mais cause nini esali keno mpo bobenda yango lisusu bopusa yango na ba le 9 le 10. Bon vendredi mpona samedi na bandeko nyonso oyo batalaki na réseaux sociaux bamonaki tobandeki komaka programme provisoire. Pourquoi? Parce que mwana kufi aza mpe na famille ya tata esengelaki na biso toluka tokutana na famille ya côté tata mpona kosolola ndenge bamakambo yango toyebi ekendelaka. Mais je vous informe que sikoyo nanu mpenza tovandi te na famille ya tata c'est-à-dire na mpena tokutani te na famille ya tata mpona kosolola makambo nyonso wana tomonaki boye. Soki tolobi totika vendredi mpona samedi elingi koloba famille ya tata ekozala te yango moni moi ba makambo mosusu mpe ya mike eyaki parce que bandeko bayebi na biso akokundana mpe mfika eza koza mwa nini mwa motuya. Et puis il y avait encore un document oyo esalaki mwa moke compliqué. Document wana il faut traiter yango semaine prochaine. Donc bakolivre biso yango semaine prochaine, raison pour laquelle totrouvaki bon tomeka kaka kondima date oyo ya le 9 pour na le 10. Merci. Message ni au nom de vos PCT pas ya bandeko ba comédien. Message ni vos PCT au s'adresser na ba comédien nyonso Angola, Congo, partout. Bon, pour ngai l'un des organisateurs ya makambo oyo elo nazo senga ezaka moko omoni tango tolobaka ba artiste comédien tokabolaka ba artiste comédien ya Congo na ba artiste comédien ya Angola. Mais soko yé nango penza na logique omona ba artiste comédien nyonso bauteka na Congo. Seulement ceux qui a voyagé de comique ya wana ya Angola. Moyindo aza pena mutu bako ilobate ke artiste comédien Angola, artiste comédien Congo non. Moyindo a posé les problèmes et puis je vous confirme que non mwana ya Moyindo moko kaka oya tikala na ye na vie parce que topesaka pasi Moyindo abotaka bana nyonso bakufa bana baleka leka atikalaka na mwana moko Bedifa
baoyo bayebi surtout na groupe ya papa na biso Mangwao que son âme repose en paix presque baartiste nyonso ya ntan wana na ya siko bayaki nsima ayebi lisolo ya mwana oyo Bedifa parce qu'il y a des humeurs oyo toyokaki na réseaux sociaux est-ce que mwana ya moyindo to ya moyindo te moto amemi zemi na ye ya 9 mois aboti mwana abokoli ye na pasi mwana akomi tata mobimba boye age ya 31 ans epuis mwana ngoka ye moko moto atikala na bomoi akufi na nsima nango bino boya koloba keno mwana na ye te lo 9 mois oyo abotaka wana amemaka abotaka seka abotaka mwana popi yango nasengaka ntango nyonso na bandeko soki oyebi mutu te kobeta mpe lisolo ya mutu te lo baartiste comédie tozala ini tosungana bino soki bokufeli po baza na Congo partout biso na Angola tolataka pasi na mawa lo bino mpe na tour na bino ezala ndenge wana ekozala malamu mpo oyo akufi aza mwana na bino po biso mpe tozaka na part ya bacomédien mais tozobeta tolo tozoloba mwana na biso moto akufi donc voilà elo nakoka pour na faire moi confirmation ya programme eza penda journée donc nazo ko confirmer programme définitif pour na ba dernières obsèques ya mwana na biso Bedifa mwana ya votre artiste comédienne Moyindo ako ebembe tokolala plutôt le 9 ezali dimanche le 9 juin tokolala espace tokolala yangoyo tokolela awa et lundi le 10 juin yango tokokende kokunda na cimetière ya Benfica c'est confirmé eza date mususu ko ekoningana wana te tant que l'un des organisateurs ndenge to mema makambo donc date ya eza confirmé yango wana nazo senga déjà pe na bandeko na biso banda bomlingaka kosunga biso botya maboko bozala penza ba exemplaire ndenge papa na biso Honoré Mwanza passeport rouge nzeta Moïse as exemplaire a kotisi kombo na kati ya liste na biso vraiment papa Honoré Mwanza na Lyon zamba pambola yo azongisa ya mingi esika ebimi merci. Merci beaucoup mbote na bato nyonso ba Holanda biso na ebike bato ba otuna mingi boza wapi po toza toujours na makambo na biso matanga toza toujours na programme matanga toujours tozolela alors même place on azali ezaka na cadre ya kolela juste que na eki ko kuta na moto moko awa de esali ke na sala pe vidéo bisiko nazali naza sir bo Holanda déjà to bo Holanda dernière réunion na biso to salaki mokolo ya mercredi pour na ko pesa pino vraiment vrai programme ya matanga alors tozwa ki vraiment conclusion te par rapport ya famille fallait famille basolola ba nini o ba koloba pe jour nini o ba kopesa biso nde yango na ina confirmer bino na yo confirmer bino donc ndenge nazo confirmer bino boye ekozala kaka bongo kokunda ndeko na biso mwana ya mama Moyindo Yamado ezali sorti à corps ezali dimanche le 9 juin na katikati ya butu corps déjà ekobima ekozala wana bako exposa mo juste na résidence ya mama Moyindo ebisika azali na Kapolo Doge juste okoti na juste na banque okoyeba déjà place matanga ezali pe kokunda ezali mokolo ya lundi le 10 hein, le 10 juin donc tokozala wana en tout cas bato nyonso balingi kolela na ya Mado Moyindo bato nyonso balingi balela na ba artiste comédien bato nyonso balingi balela na ba artiste nyonso en général to eboya wana boya tokolela ye na Kapolo tout juste liboso ya porte to résidence ya mama Moyindo toza na terrain mobimba eza wana oyo bapesi biso mpona kolela oyo azali ndeko na biso oyo azalaki moko aparticipaki mpe na filme na biso ya Afan de Madoda donc place azali bisika malili en tout cas nzambe a gardé âme na ye vraiment po balobi liwa eza volonté na biso bato ya mokili te tokoki koloba tokoki kopenser mais
maître de temps et de circonstances eza nde nzambe eza na bato basala baaccident plus ya grave bakufa te mpo nzambe alinga te soki nzambe abendi ndeko na biso seke ye moko alingi en tout cas nakopesa vraiment mes condoléances nanga lisusu makasi na famille biologique ya mama Moyindo pe na ba famille artistique en tout cas merci vraiment merci na bana ya poto merci vraiment merci na sepeli téléphone na ngai eza ko sonner pona koyeba santé ya mama Moyindo koyeba mama Moyindo aza ndenge nini merci na bana ya Ngola merci vraiment na bato nyonso ba soutenir mama Moyindo po yende mto ana pasi na ministre oyo même toza na ba problème na ye même ba problème nini ko yela biso na ministre to kozongisela yango mama Moyindo te po azo mériter nanu yango te azo mériter nanu consolation na biso na sepeli vraiment na bato tout bazo soutenir kobenga kotuna citation pona makambo ya moi citation mais elo mo na osenga mama Moyindo aza icône mama Moyindo aza artiste ya monene na ebite bato bakoloba ke Angola kufi Angola sali boye mais assistance sociale oyo nazobelela bapapa na biso bakongwati Sébastien soka ye na mutuka na ye bafongoli coffre ata babidon ya mai ekiti wana ekosala bien ntango moto azolela amela ata mai baoyo basombaka babiloko ya kolia bosunga mama wana na minute oyo ezosengake azala bien makanisi ematamata ye te donc nabeleli vraiment Sébastien nabengi papa na biso Junior Amorino nabengi Roi David Bikuta nabengi Gédéon Mercedes boss Gédéon Mercedes nabengi ba papa na biso papa Zakari boya bo soutenir nabengi Alain Visor yo tikara biso te tozara na yo ndeko na yo Moyindo azui problème yaka ko assister ye ekozala bien papa na biso Alain Visor to belelio Serge Bwana solution assistance sociale et salara bien nabengi Junior Timba international o ayokaka mongongo ya bato baza kolela Junior Timba esika ozali na ebike maya misu ya mama Moyindo ezo senga fo to soutenir ye Junior Timba nabengi président Marius Nkos boya o soutenir nabengi chaîne na biso chaîne oyo esimbi makambo tu papa de yo nzinga na kati ya Suisse assistance na yo et pas ya mama Moyindo e osala bien à part wana même ezana bato na tangi ba kombote na ebike to sepelisa pe bato belé na ba wenza kikolo o nyonso amoni ko assister mama Moyindo benga numéro ezana ozwa ngai moko na roya place oza na kozwa quelque chose na oti kozwa quelque chose moko boye ndenge ka resenga ke bato ba soutenir o pe bayebi mama Moyindo bayebi donc ba solola mama Moyindo te mais bayebi ka mama Moyindo la misu pe ba moni ka mama moko azolela ba koti na contact ba soutenir mama Moyindo donc to sengi vraiment la bato ba mama ya kikolo ba papa ya kikolo de congolaise Kwanza ba wenzi na biso nyonso wana ba katiton ba nini partout boyoka mawa ata ya mokie oyo sengaka kosomba ta ji bosomba bopesa pona mama Moyindo amela ya ça la bien merci beaucoup mon réalisateur Patrick Mulumba ngina mau babi banda oyelwanda makambo tu ekomi mbilinga mwana nani akokima soko okima etalio angoleza munene ata na wambo pe okusala ka musala ngo na mboka ya Mega Denewade Chako Denewade ba famille nga tu ya wambo na pesi bino ba mbote mama Moyindo asepelisa bana wambo Ibrahim Kashita na Lubango boya bo soutenir oyo azali moko na bino artiste asepelisa banda kuna bino merci beaucoup na pesi vraiment ba merci et belé na équipe ya organisation surtout na papa na ngai papa Carlos Massamba président Carlos Massamba bisika yo ezali na ebike kimia ezalaka toujours elongo kuna bazo travailler na président na ngai je t'aime Kaninda leader Apembe toujours kaka ndenge makambo ezalaka ba bisoki eza makambo to lobela photo lobela to cachete tout caché ce qui est dans la vérité bato ba travailler musala na bango bien basala yango elo na ba maman ba olandela biso na makamba mbongo ezali Tricia na titulaire na ye internet c'est Joyce
mosala bosala ezomonana biso ozaka wana to soutenir na partout mais bato baza na équipe d'organisation ya makasi eza bango. Merci beaucoup. Naza sur numéro ezoleka wana bobenga boyeba santé ya mama Moindo boyeba mama Moindo andeni o pa eza posa solo na mama Moindo benganga na numéro na osala fort bo solo na ye. Merci vraiment, merci. Naza sur ingénieur Moulumba azo balancer l'épisode déjà ba image tout la pesika ba mbote toujours naza en kati awa. Elle est là pour nous donner l'espoir, elle est là pour nous cultiver, elle est là pour nous rapprocher. Je m'y dors.